Kinshasa ntina nde nakoli, toyokaka banzembo na ye. Koyoka ye akufi esalaki ntango oloba ngo, abengaki yo lipasa na ye, donc atikala kolimbisa yo. Papa Wemba emeni atie kolimbisa yo te, pamba te oblessa ye, ya yo eza na ye. Après Papa Wemba, na baimage ozoloba bien ke nga mutu nabandaki ye te. Est ce que ye ayebaki te boye? Ye ayebaki te nga na banda Papa Wemba, obanda naye kolakisa mawa na nga na Emeneya. Lokola nde kolinga mingi kolata yango, bomona ye akoyala alati mwa buke boye mpona korendre hommage na Emeneya Kwamambu. Bacause nango, parmi bacause ya maladie na ye, atanga ye nkombo ya Kofi na Papa Wemba na kati. Losako bana na Congo, bana na mokili mobimba, balosako na bino, bayenge na bino, bambote na bino. Ya solo, ezali ngai ya koyeba kembisa naye lisusu na mateya na ngai. Komomesano, toteyamaka na biso. Lelo naye koteya mateya oyo na ntina wapi bana na Congo bazolela na matanga oyo toza na yango, oyo wapi ndeko na biso Emene asi kotika biso. Yango na ntina na ye kokabola mawa na nga elongo na baoyo bazolela. Nalobi bien, elongo na baoyo bazali kolela ye. Napesi losako na molongai na nga Siro Mafuta Mambweni, losako na mbuta na ngai Mbuta Kivunga Jo Malix, balosako na yo kuna na Belgique bisika ozali, mpe na yaya bayenge na bino, mare double bayenge. Yango wana napesi balosako na ngai na yaya na ngai Mati Mbundu Oteyami, Patrik Mobichon, bayenge na yo, balosako na yo. Vuvu Crash Crash, John Makindu Kinati, balosako na bino, bayenge bisika bozali na ntango oyo. Mbuta na ngai combattant Goliath Black Mombele, balosako na yo mbuta, bisika wapi oyo mateya oyo ekokuta yo na ndako na ndenge ovandi na yo, balosako na yo. Pati La Belle, na mateya na yo kitoko oyo omemelaka biso ntango nyonso na masolo ya sika. Pati La Belle, masolo ya sika, ntango nyonso azali komemela biso mateya kitoko na kati ya tuka. Bana na Kongo, tomekaka kolandaka, toyokaka bamasolo ya kitoko ezalaka kuna, oyo wapi mwana biso, ndeko na biso Pati La Belle amemelaka biso ntango nyonso. Ya solo wana, bandeko, leye na nini tosola na bino na ntina oyo wapi nde nauti oloba ya Emene asi kokufa. Emene akufi, nakanisa mingi bakokamwa ndeni ye akoyala lobili Emeneya. Vraiment ntoka kokufa na ye ngai etouchaki nga makasi, pamba te nayokaka banzembo na ye, namesana koyoka banzembo na ye banda nazalaki na Kinshasa ntina nde nakoli, toyokaka banzembo na ye. Koyoka ye akufi esalaki mpasi makasi. Banda tobanda koyoka ye, na nayoka na nga likambo te, nayoka o Emene abimaka na mwasi ya kingandi moko ya bie ya Papa Wemba, bie ya nini. Nayokela ye na mabe moko te, nayoki kaka mbala moko nde Emene akufi. Na kati ya kokufa na ye, na nsima ya kokufa na ye, tolandi baimage oyo nini ye alobaka ndenge abandeki kolobaloba na ye. Koyoka bamakambo wana ebele ebele alobi, nalobi non, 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 makambo nyonso te so tozoyoka eza normal te ya kolekisaka kaka, oyoki, otiki. Non, il faut kolobelaka yango. Yango wana, parmi bamakambo wana, lelo toyei kolobela makambo mosusu. Ngai naye kolakisa mawa na ngai na Emeneya. Lokola nde kolinga mingi kolata yango, bomona ye akoyala alati mwa buke boye mpona korendre hommage na Emeneya Kwamambu, le grand Malwata. Donc yango wana ekorendre hommage na ngai epai na ye. Vraiment toka mawa eza makasi. Namoni bana na Kongo bazolela ye, ata moto moko te esika moko nano ayoki te moto aocritiquer. Nayebi ke moto na mokili aza parfait aza te, moto aza parfait aza te. Azalaki na bamabe na ye, mais malamu ya moto nde eleki mingi. Yango ngai mpe epesinga makasi ete nakoka kolobela ye mwa moke. Bandeko, ntina nini naye nasolola lelo? Vraiment, na nde nauti oloba, babilili oyo euti olekaleka ebele, Emeneya alobeli na kati ke maladie ya motema moto ebomi ye. Alapo alobaki susu ke parmi bamaladie na motema, bacause nango, parmi bacause ya maladie na ye, atanga ye nkombo ya Kofi na Papa Wemba na kati. Kofi na Papa Wemba, Kofi moninga alingaki yo atanke camarade, atikala jamais kobima na mwasi na yo mpo anikafu yo ozwa ya ye, etikaka moninga no alekaki yo mpo ke esu kokota kuna. Mais malgré tout ça, comme azalaki ne na motema pene ya Molangi ya pembe nde babengaka alimbisaki yo parce que elobeli na ye ebandeki kolakisa ke alobaki ntango kutu aoloba yango abengaki yo lipasa na ye donc atikala kolimbisa yo. Papa Wemba Emeni atie kolimbisa yo te pamba te oblessa ye ya yo ezalaki grave oblessa ye makasi obima na mwasi na ye après papa Wemba na ba image ozoloba bien ke nga mutu na bandaki ye te est ce que ye ayebaki te boye ye ayebaki te nga mutu na banda ye papa Wemba obanda nani au juste basi nini yo obanda combien de basi obanda nini kaka Donc ata oza na mwasi moko banda quelque part faut banda kobanda kaka kobanda kobanda kaka basi nyonso ya mokili tina mwasi ya Emeneya nzoka yo moto obanda ye soni te oyo oza na mwasi na yo eh, babiloko wana okoki kutu koloba yango te kusoki batuni yo makambo wana fo oboyaka sujet wana ozotanda yango mpe bien bo Emeneya abosana papa Wemba yo oyebi bolingo te oyebi bolingo te papa Wemba yango osalaka bato mpasi yango mosala kobima na basi ya bato mosala kobima na badanseuse Kobima na wapi ba danseuse obima na bango misusu basi bana misusu ya mike obima na oyebi ndenge osala ba papa na bango pasi te mais ba olobeli oni parce que oza oza na pouvoir oyembaka oza musicien monene na Congo donc oza na droit il s'agit obeta kaka boye osali na oyo olingi na basi nyonso quelque soit age hein lelo ozwi coup na kanisa nde oza na so motuna esalaka eza kotika parmi bato oyo obimaka na bango basi oyo obimaka na bango moko ya monene oyo oyebaki mpe olingaki Mais ti ofali obima na mwasi nini oyebi pasi nini osala ye na kati ya motema. Tango olobela yango pe na kati ya interview toolanda pe ba fana no bavandaki peme peme tango olobi yango ke nga na banda ye te donc na continuaki na nga lisusu mosala donc osisaka mosala no te na mwasi ya Emeneya soki pe Emeneya kutu ayebaki ne te kobima na mwasi na ye mais ye azui apesi ye valeur avandi ye na ndako mais fallait oya ko continuer na ye lisusu parce que yo moto obandaki ye eza ka nini ale bato babeteli yo maboko mais wana tango babeteli yo maboko Emeneya azolela. Pasi na motema, pamba te boyebi bolingo te, bosakana na eloko babengi bolingo. Tango moto alingi eloko ne na bosolo nyonso, mais akolinga te moto abotola ye yango, akolinga te moto azwa ye. Tango moto azwi yango, esalaka balobi bakufela ba tata na ba mama bamela mbondo te, mais mingi bamela yango soki nini po kaka na ba coups ya bolingo. Yango wana ba coups yango ndenge Emeneya akufi eza na kati, eza na eloko e toucher ye na kati na ba makambo wana nyonso. Pasi koyoka ba biloko wana esalaki nga pasi moko na lela mobali na ngai kutu nga naolela on dirait kutu Emeneya ayebaki ata nga nazolela ye nayoki mawa so nayoka azoloba naoyoka mawa moko bandeko vraiment est-ce que eza ya solo eh tata mpenza akufi doki azalaki blessé vraiment na mwasi yango esika azali basi yango biso basi eh papa Wemba tika ko Tika kosala makambo osalaka ozokisa bana na yo soni mwasi na yo soni asi alemba kutu na nionso accepta aza na motema vraiment aza pena na motema nini kaka mpoka olinga musicien eh, papa Wemba ayebi ne bolingo te nde esalaka bato papa Wemba ayebi ne bolingo te ezalaka eloko moko ya bien ali ye akoma nango joue epai na ye asakanela yango bato Bana bakobeta masolo no nini? Soki lelo Emeneya mokili mobimba baolela ye boye, partout eza ya kobukana, ti bandimi kutu baleye na bisika moko kutu oyo kutu ezalaka impossible. Mpo na malamu na ye, mpo na bolingo oyo bato na balakisi epai na ye, mpo na kolela oyo bana Congo bazolela ye. Papa Wemba yo obetela yo masolo nini? Akende kaka. Mosani kosakana na bana bato. Oyo kutu ya ba tata bakoloba bana bato, mibali bakoloba basi ya bato. Hein? Nini ka papa Wemba liwa oyo epesi yo conseil meme ata yo te ba musiciens mosusu boteyama botika kolinga basi baza ebele ti na groupe na bino ti na baninga na bino kaka bozalaka na bango kaka kosakana sakana kaka wana kaka oyo ya moninga ozui boyebi pasi basalaka bosalaka baninga te yango wana mateya makambo oyo nga naoloba ewuti na monoko ya Emeneya yango oyo lelo nga nalobi yango donc soki yo okondane hein keluka Emeneya okondane ye po ani olobaki yango ata nazwaki mwasi no fale otika kaka po yo oza le roi des rois yango wana changer bandi kosala malamu papa Wemba banda kosala makambo malamu tika na makambo ya basi wana trop c'est trop ba histoire de basi wana pana tomoni yango trop baseni olobela yango ti lokola ekoma lokola eloko moko boye ya kitoko mais eza mawa eza eloko ya soni Yango wana moko ya ba raison oyo ba combattants ba boyi miziki. Moko ya ba raison oyo ba combattants ba boyi ko toucher basi ya batu ya mabala, ba musiciens bokoma na ba accès ya nionso parce que boza ba musiciens donc oko linga no eloko nionso ezo bouger. Yango wana moko ya ba raison oyo miziki awa penza na diaspora ba boyi yango. Yango wana Papa Wemba luka eloko mosusu ya kitoko osala okunda na ba mabe oyo parce que tozanga lisolo ya kitoko ya kokaniselaka yo. A propos ba nionso bazalaka na bango ba fana viva te hein. Ba nionso baza na bango ba fana viva te. Oyo ke bakokanisela yo kaka na ba viva non, mais sala makambo ya kitoko bato bakanisela yo na yango. Sikoyo moko susu okomona ye na Bengali, Bengali na kati ya Emeneya banda obenge petit prince. Natali lokola naotala mikolo mpenza lokola nayaki na mawa Emeneya, naotalaka tala soki kaka moto alobi Emeneya ngai naotala ye. Natala kaka bazui Bengali to bazui Bengali wana petit prince, nayoki mawa ngai alobi tala moto ni mpe mosusu banda oyemba ni ye boye ah, makambo nini azoloba, nayoka boye n'importe quoi Bengali wana n'importe quoi. Tellement succès esila akoma pasteur lokola ba ndimi ya Jesus bazalaka sensible moto moko ando oyembela ne mokili soit disant mokili on dirait bato bayembelaka Jesus bazalaka na bavandaka na nayebi te so bavanda na wapi na Jérusalem mais eza mboka bato ya Jérusalem ekoto bayembaka na bango banzembo ba 50 cents bayembaka banzembo ba Beyoncé bato ya Jérusalem. Sikoyo bino bato ya Congo bokoyeba banzembo oyo ya ba Emene ya boyemba ngo te, banzembo ba Koffi, banzembo ba Tabu Ley oyo ye patika kotika biso kala te, que son âme repose en paix. Ale bokoyemba yango te mpo nini? Bozela bato moto moko azalaki Bengali azoyemba na Emeneya, lelo andimeli soki Jésus na buzoba. Ale alobi ke no, bayebisi ye kanisa ata nzembo mo boyemba na Emeneya obetela biso. Alobi non non non, oyemba te vraiment. Moninga auta Poto, obimelaka yo pasteur ya nzala nzala. Ntango awutaka Poto, akiti Kinshasa, amemeli mwa bachemise, aosimbi so mpe mwa moke na maboko, mpo kimandia moto esalaka bino bapasteur. Ale akufi, parmi babiloko ne ya kitoko atiki kotika na mokili, yango wana baœuvre na ye. Yemba ata moko oyo bobandeki koyemba. Abi akoyemba te mpo ye akóma ne pasteur. Donc ndenge soki ayembi akota so lola te. Pasteur na baoyo boolanda nga, lola ezalaka te. Motema mabe nde okofuta ngo, okozolelaka pasi. Lola ezalaka te. Akoyemba nzembo te, aboyi koyemba nzembo mpo banzembo ya kitoko oyo Emene ya yemba, bamaloba kitoko, baconseil ya kitoko Emene apesa na kati, aboyi koyemba yango. Donc il fallait batile nzembo moko boye ya Jésus oyo bato bayemba Jésus na kati. Mais bomi kocomparer, mais botika na bino na, parce que bosalaka bamabe ebele. Moto mosusu akoma soki abongwani lelo, akomi mondimi ya Jésus, ale kisongisongi, makambo mabe nyonso ya mokili ayebi yango, akosala, akoyina, akofinga, akotala te. Mais so bazwi kaka Reddy Amisi, batie wana Emeneya, batie wana oka ngai nayoka so biloko ya te. Mais otika kofinga, otika kindumba, otika kolinga mibali ya bato mpe basi ya bato, otika kotonga bato. Mais eloko ya liboso abo bawela kotika banzembo wana esalaka nini? Banzembo ya kitoko boye, Emene ayemi banzembo ya kitoko, maloba kitoko, so ozoyoka yango, bamaloba mosusu ndenge aoloba na yo. Sikoyo elobi te fallait oyoka ya bafrère nani oyo na ya basœur nani oyo. Oyo kaka les mêmes baproducteur oyo baoproduire Emeneya, bango mpe baproduire bafrère wana, basœur wana. Mais sikoyo so wana eza musique ya lola, mais bokeluka baproducteur na bino ya lola, bokelukaka soki babiloko basynthé na bino ya lola. Mais bosala basali na bino exceptionnel, basali oyo ya bino moko bata ya musique ya lola. Bokotaka kaka esika kaka bamusicien oyo bobenga ya mokili bakotaka, bino mpe bokoleka wana kaka. Mpe bato bango babwakaka, bino mpe kaka bokobwaka bango kaka. Mpe bato oyo kaka mpe banzembo, badanse bango babinaka, bino mpe bokobina yango. Mais sikoyo bozomona teke différence eza te, eza kaka na bato kaka ya Congo. Différence oyo ya musique eza kaka na bana bacongolais. Eyo musique ya mokili, musique ya lola eza kaka na bacongolais. Est ce que Jésus yango soki azalaka, mpo azalaka na ye te, bino bato bokanisaka ye azalaka mpona bacongolais? Mpo bato nyonso bandimelaki, bamboka nyonso bandimelaka Jésus, basala na bango différence wana te. Bacongolais, bokóma mayele ko, basala différence wana te. Oyo banzembo ya mokili na banzembo ya lola, bayebi babiloko wana te, eza kaka ya bacongolais. Bandeko, yo moto ovanda na kati ya ndako na yo, Seigneur Jésus oyemba, aleso moto moko atie mwasi nayebi nyonso okokanisa, kasi ebongi okitisa motema mpo nanga, olobi non, sans effet. Mais tala conseil balobi nini na kati, epesi conseil na kati. Mais yo kotia banzembo moko ezopesa mawa, ozolela, ozokasa neti ye likolo elingi ekitaka. Nzambe, moto moko azala likolo komona Nzambe alingi akita ya kotala yo, azalaka na likolo te. Bato basi bakende na likolo, si bakoma likolo mosika. Moto azalaka na likolo te, Nzambe aza esprit. Banzembo ya Emene eza kitoko, eza na mateya moko ya kitoko na kati. Bengali aboyi koyemba yango mpo yakomani kosambela bapasteur banzala nzala, aboyi koyemba nyonso wana. Mpo nini? Botika badifférence. Botika kotia oyo miziki ya mokili ezalaka te. Bakongole, bolamuka na bino. Bayelaka biso ma masolo wana koya nango, bakosaka biso, eza kokosama moko, c'est normal. Bato bolingo olamuka te, bolingo comprendre te, c'est normal, parce que bamilimo ya bato mosusu eza tellement faible, moyo mpenza oconvaincre yango eza te. Mais ta un jour bocomprendre. Obotami, oza bébé, baoyebi soki Seigneur Jésus moto apesi ngai yo. Ndenge ozobotama déjà, mama na bino azodéclare Seigneur moto apesi. Mais Seigneur te, mais mama moto aboti yo ti ale. Ntango yo ozokola na Seigneur, ozokola na Jésus, ozokola na Yesu, ntango okóma mokolo, ye mpo bandi okomisa eloko mo bozokomisa ngo, ozokanisa yango yango wana. Mais ntango yo okomi mokolo boye, lokola lelo oyo ozolanda nga, balobi na oki non, Seigneur azalaka na ye te, ondima te. Seigneur soki azalaka na Israele, soki na wapi, na soki wapi, na Congo te, ya biso te. Biso bongo te, biso tobela nde bango basalaka te. Biso mpe toyebi bakoko na biso nde babandeki kobelela. Nde nauti oloba, lokola Emeneya abandeki kobenga baAbraham, baMoïse, akanisaki bakosauve ye, bazalaki bakoko na ye te. Asetrompaki, asetrompaki, bazalaki bakoko na ye te. Fala abela nde bakoko ne, atala bakoko na ye oyo bamvuluzi Kimbango, bamacho André, bakimpa Vita. Fala atala bakoko ne, baza ebele. Ayeba na Congo bakoko ne bazani banani, abela me abanda obela baAbraham, baMoïse, banani, baJésus. Yango wana omoni ke moye bandimela ye ezalaki te. Ndeko, yo mpo ozolanda nga, yo ozolanda nga, ndeko, botelema, bolamuka na nzela ya liwa oyo. Nde ozomonaki boye, mosusu alobi na ngai, bandimi oyo babengaka nga, bamisusu akoma kobunda molimo nde na mosuni, ekoma kobunda. Ye akoyela oloba makambo ya solo, ye akoyela te boye, tokolande te, tolande kaka, tosala boye. Ye akoya loa Emene akufi pamba te. Vraiment, soki andimelaki Jésus à 100%, mais peut-être Jésus alingaki abikisa ye. Mais ye azalaki wana koloba nkombo ya Jésus to koloba nkombo ya baAbraham to, mais fallait ayemba mpena banzembo ya Yesu mpenza. Mais ye abanda oyembaka banzembo ya mokili. Nakanisa ndeko mosusu mpe yo mpe oza wana na kati mateya yo mpe econcerne yo, parce que ozokanisaka mpe bongo. Emene alingaki Seigneur trop, mais abanda oyembela banzembo ya mokili. Sikoyo ale moloto ayembaka banzembo ya mokili. Alingaka Seigneur trop, alingaka ye trop, ayembela ye trop. Mazalaka wapi lelo? Balobi na kati ya Bible oyo botangaka, balobi bokosimbaka banioka na nkombo ya Jésus, ekoswaka bino te. Bandeko, toyebi mingi basimbi banioka, baswi bango, bakufa. Bakopesaka bino bapoison, so bakolesaka bino yango, bokosanza yango, bokokufaka te. Bokomela bapoison, bokokufa te. Eza na kati ya Bible, na baparole na bino. Ale moloto, soi disant nde bato baloba batiela ye poison, aza wapi na nkombo ya Seigneur Jésus? Aza wapi? Ebela banzembo ayembelaka ye. Tolobi te ke liwa eza te. Liwa eza, liwa eza mpona moto nyonso, mpona moto nyonso. Mais tokanisa te ke nde baloba na biso ntongo ozobota, balobi ke eya na mobikisi moko, bofo tobelaka ye mobikisi moko, bokomi ne Seigneur, ye abikisaka bato. Babi crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille, et tu seras sauvé. Est ce que ye moko Jésus yango abika? Azalaka wapi? Akufa. Jésus akufa, azalaka ni place te. Moto abika azalaka quelque part. Jésus azalaka wapi? Akufa. Sikoyo ye aya obikisa yo, ye moko ntango bazobomi kuna nde basalela biso bafilm. Ezalaka film, ezalaka makambo solo te. Film wana basalela biso eza kaka ke na bato baza na molimo lokola ya bana mike, bandemaka babiloko ya bongo. Moto molimo ne ekola, aomona pene eza bafilm moko boye ya bana mike, baosalela bana mike. Mais basaleli ye film moko boye, moto moko boye babomi ye, batie ye boye, akufi. Ala azobelela tata moko, tata moko komi die aza na likolo, asauve ye, mais akufa. Mais ntango moto yango akufi, alobi ke non, nga nde naki yo ndenge moto akendeki na honneur, ke neti moto moko azokufa na esengo, bazoprépare kokufa nde, mais nzoka nde babeta ye nde balakisa biso. Mais alobi ke na bando ya kozongela, kozwaka bino moko moko. Yo moko to babetabeta, okufi kutu sans pitié, okufi na ndenge mabe. Alokende nde bando ya kozwa biso moko moko, kasi na moto oyo bazwi yo na Jésus nani, kasi nde baolanda bino nde batobola basete ye, baotobola yango na ndenge mosusu. Akozonga te. Soki akufa, akufa kaka, akufaka na ye. Donc azala na ye te, eza bahistoire. Akufelaka na ye soko mpe ndenge nini, ndenge nini, toyebi te, parce que eza makambo na biso te. Bandeko, ale moloto ayembela ye, akufa. Donc croire au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, lokota. Siko croire na moto ya ndenge wana, okozala sauvé te, oza sauvé te. Tozoloba ntango nyonso, bandeko, tolamuka na biso, lamuka na oningana. Soki oza na yo business woman, business man, osimbaka bambongo, okasa mpona Jésus, mpona Jésus te. Tikaka tolobaka. Mpo na Jesus te, eza kaka mpo na yo. Makasi na wana ozosala, oyebi oluka, ozotelema, ozobima, ozokende koluka, ozosolola na bato, bakope bani ezoyela yo mosala, oke interview, oke entretien soki d'embauche, bazwi yo mpo osololi kitoko, bazwi yo na mosala. Jesus te, ndeko, Jesus te, parce que baoyo babelaka ye lokola yo mingi baosouffrir. Omoni ndenge mene ayembeli ye banzembo kitoko, akumisa ye moye te. Ma Alain Moloto, bato ndenge na ndenge. Donc mpona kowumela na mokili eza yo, tala ndenge ozotambola. Mpona kokufa mpe noki eza kaka yo, otala ndenge ozotambola. Emene akufi mpona bablesaki motema na ye, eloko moko alingaki makasi. Donc parmi baraison akufeli wana mpe ezalaki na kati yango wana, eloko ebomi ye, oyo ebomi ye mbambo, motema ne ezokaki, motema ne ebebaki. Batraiter yango me esimbaki te. Yango wana Emeneya aza te lelo, atiki biso. Banzembo ne ezopesa batoli kitoko na kati. Ye akufi, matiki oyo moko eza monene na kati oyo ke tokoki kobosana yango te. Ntango nyonso tobanda koyemba yango, tokomona kwa tozomonaka ye malamu ne oyo asala. Abima na moto, mwasi ya moto te. Aloba yango, alobi yango ye moko na bainterview. Abima na mwasi ya moto te, ayebaki kosala mabe te na bato, mabe ezangaka moto te. Mais abandi kosala makambo ezalaki ebele ya malamu oyo yango bato bakokanisile yango. Ngai ya koya bakembisa na ye na kopesa bacondoléance na ngai na bafamille, na bana na ye, na mwasi na ye soko mpe azalaki na basi, soko mpe mwasi, bandeko na ye, bamama, tata na ye soko mpe bazali. Napesi bino nyonso ya bino. Ngai nayelakisa mawa na ngai, naye korendre hommage na nga epai na ye, na kokanisaka ye na ndenge nayebaki ye atanke mwana Kongo oyo moko nayokeli makambo malamu. Bato baokomisa ye, baoyo nyonso boza na mawa, nga mpe nayokabola na bino mawa. Oyo nyonso bolingaki ye, bolingaka ye, bolingaki ye, nga mpe nazalaki parmi moto oyo nabandaki kolinga ye, nabandaki koyoka banzembo na ye mingi. Yango wana ya koyalo ya kokabola mateya oyo na bino, ete biso nyonso tokoka koteyama na biso na nsima liwa na ye, toteyama na biso. Moto moko bokomi soki Félix Wazekwa, ye mpe aza musicien, aoparvenir kolobaka ye bakombata babomi parmi nini baraison bakombata babomi, bakombata babomi Emeneya te. Félix Wazekwa, yo so babenga ko mayele, yeba mayele to déjà oyembela Adamu na Eva bazalaka te. Se renseigner, so ozalaka mayele, kende tuna Badamu na Eva baexista te, oyembela bango nzembo. Moto ya mayele ava asala likambo, atunaka, parce que eloko no esila valeur. Bato bana Kongo babandi ocomprendre sikoyo. Donc un jour donc babandi oyoka babiloko wana oyo nyonso bazocomprendre ke Adamu na Eva bazala bakoko na biso te. Jamais bazala te bakoko na biso ya liboso, bazala Badamu na Eva te. Yo oyembeli bango, ala po ozoparvenir koloba ke bakombata moto babomi Emeneya. On dirait bakombata baza na mawa Emeneya te. Yango nauti opesa moko ya baraison ebomi Emeneya. Yango nauti olobela yango awa. Soki oyebaki te, oyokaki yango, mais olingaka kokondane bacombattant. Bacombattant bazali bamoko oyo baza kokoa basoda. Soda alelaka te, soda abombaka mpasi na kati ya motema, baa na mawa Emeneya. Yo ozoluka so oblesser bango. Emeneya tie kosala moto babete neti afinga combattant, abunda na combattant, jamais. Mais bacombattant baa na mawa ne. Bacombattant ebele babengaka nga, baleli Emeneya, mais bakolakisa mawa na bango te. Boye basala, baloba bo basala boye, non, eza mawa na bango eza na kati, parce que Emeneya azalaki musicien mwa monene oyo abandi koyemba banzembo ebele, oyo abandi kolakisa bato babiloko ya kitoko. Soki ofandaki, olingi ocraquer, obandi oseka soki omoni ye. Donc yango wana bakoma te baa na mawa. Tika koloba ba n'importe quoi, komisa motu na oyo ya mayele. Olingi koloba koza moto ya mayele, oza moto ya mayele te, pamba te moto ya mayele avant aloba likambo akanisaka. So baboyi kobeta concert na Poto, kende kobeta concert na Kikwiti, na Kisangani, na Lubumbashi, soki na Wakananga, bisika wana na Afrique. Ti moko bakombata baoyokana mpo babongisela bino, bozonga kobeta, bozonga kobeta. Oleki bobanda kokayaka bahistoire moko bisika makambo eza te. Yango wana ngai mema te ya po toteyama biso nyonso ya solo wana. Oyo baza na kolela, tokontinue kolela ndeko na biso Emeneya. Mpe baoyo nyonso boyoki mateya ya koteyama, toteyama na biso, tolamuka na biso bisika bozali. Napesi bino nyonso bambote, bana na Mvuluzi, bana na bilaka, bana na mokili mobimba ya koya. Napesi bino balosako bayenge. Tosala mosala bakolo na biso, totika yango te kino na suka. Soki nakomi awa, mateya na ngai esuki. Mbuta na ngai mayele kuna na Birmingham, biso basako na bayenge, tokutani na bino na mateya oyo ekoya. Ingeta, ingeta.